Hello, coucou ma grande famille, bah bonjour, bah bonsoir, ça dépend ma air, bonjour ma vidéo nanga. Et ça va bien, coach Fezna encore et toujours. Coach Fezna, lobby, moi, moi, si Oyo, aïe, ko sunga communauté naï, nalobaka, je suis fière d'être la femme congolaise de la RDC Congo, fière de mon pays et fière de l'aider mes soeurs et frères, bananabiso, bandekonanga. Oyo baza na kati na bakoko so ya makambo ebele, intimité na biso, ba papa, ba mama, pe bana na biso bilenge baza kobimela lelo, oyo bayebi nanu kopetwa ya nzoto te, bayebi te ndenge nini, sentiment ya mokili ezalaka, kokumbela bolingo na kokumbela makambo ya mokili, ndenge ezalaka. Alors, coach Fezna, aza wana na ndenge ya kokoche bandeko na ye ezala na TikTok na kombo ya mama Naomi Feza okokende kokuta ba different ba sujet eza kuna koyekola kolamba propriété ya nzoto pe kosunga ba couple na biso pe bana na biso me na kati na page ya coach Feza na tolobaka nini avant tout to banda ko se déchaîner na ba sujet différent to lekisaka na nuye me kolo na pe mana talo oya batelinga ina yo telespectateur pe abonné na ngoza kolanda nga partout à travers le monde entier bisika ozwami en tout cas yé to tika kayé na première position abatte la page nanga abatte la bomu ina nga pe ayo pe na ba vidéo différent nanga po monguna satana azala ne sikate ya koya koluka ko déstabiliser coach Fezna alors to leka avant tout to tika yé me kolo na pe manatalo azala yende akumbela biso page oyo na sije ya pokwa lelo. Merci papa bana bitike na ekope sa yo. Merci Jehova na ndenge obateli biso na journée mobimba na makama nyonso ya molimo pe nzoto totambola ki na ba transport a commun na ba voiture privée Seigneur bisika nyonso toleka ki mitambo mongu nezalaki mais Seigneur tu nous as épargné par les ambiches des démons présence ya barkange na yo ezalaki za ko campe tout autour de nous tiki no tokomi na ngonga otopesi yo merci toza sans et sauf toi ko tika sije a pokwa lelo na maboko na yo papa zala na biso oyo nyonso yaka ko nourir ba page ya bato na kati na page ya coach Fez na ezane sikate to déstabiliser on a combo na ole Dieu tout puissant que ta présence règne dans ma page na nazala na nga ka instrument pamba yonde le kana ko bimisa oyo nyo seza ko bimala mono ko nga ezala ki déjà planifié par yo et sunga mabota pe bande ko baso et ko ya na mabele malamu esala misala na ngo to tiki présence na kati na bomo ina biso pe page na nga na combo na ole Dieu tout puissant merci père de gloire. Merci ma grande famille, merci, merci mes amours, merci mes chers téléspectateurs partout dans le monde entier. Bisika oyo, boko tombe, kozwa vidéo ya coach Fezna, na pesi bino mbote, na linga kabino mingi. Lelo toza ko sola, si je moko eza très capital, eza si je ya intimité, ya biso, ba papa, ya ba papa na biso, pe na biso basi. Si je oyo eza intimité, ezo tali la couple. Couple penza na bana na biso baza ko bande la vie lelo. O baza ko yeba makambo ebele te lelo si je oza ko concerné. Moi na mouke a age ya 12 ans, 13 ans ko zalati. Na kati na page ya coach Fezna, moi na 12 ans ko zalati parce que si je oyo, eza si je moko eza kaka ya badit, eza si je a mikolo, moi na mouan deja komi majer avanda, azo esi ka vanda pou na kolanda si je oyo. Ba couple na biso, bo vanda, bo yo ka si je oyo, eza très important, eko sungabino, eko bakisan un plus, moutou na moutou lewa ko se retrouve na kati na si je ya pokwa ya lelo. Lelo coach Fezna aye kolobela biso sije ya non intimité. Non intimité comment ben intimité na biso eza ko marché na kati ya mabala na biso. Lelo mama na Naomi coach Fezna aye kolobilila makambo ya non intimité parce que lelo na monde ya lelo to ya divorce eza makasi na communauté na ngai. Pona komona nini parce que mibale ebele baza koyeba ndenge nini ya koluka koyeba catégorie ya mwasi oya viva na ete basi na basi baza na ndenge na bango nga na lobaka na kati na mokili oyo toza na 4 critères à basi lelo ba papa ba mama ba boné na nga téléspectateur nyo soit kolanda ba vidéo ya coach Fezna boza koluka ko se découvrir mutu na mutu a se retrouver na sije oyo et aza critère à mwasi nini mobali nyo soit koluka aye ba mwasi na nga ona viva na ye comment azalaka te azo sepela c'est que mwasi na nga azalaka mwasi ya critère oyo lelo mutu na mutu aza ko se retrouver na kati ya sije ya non intimité na page ya coach Fezna bino ko prêter kanga matoi boyoka et na profiter penalo na pesa mbote je sali mon manager privé au nom de monsieur Blaise Kabulu balobi mon manager privé garçon élégant bambote na wangwana na bolingwa nzambe trop de love à toi yo moko yebi
Oh, Krapinza, mon manager privé, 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 à Kati, je te salue, papa. Et puis, tu commis ce que na Kati, na si je na biso, toyo kalelo, coach fils na alingi, alobanini. Le lo na Kati, na si je ba papa, ba oza la condamner ma kasi. Papa na ngai, obali mwasi, otie mwasi na ndako abote liobana, me mwasi wana kuka kosejuir te, mwasi wana kuka kosepela na bolingo te. Parce que nini, papa e bakate, mwasi aza kriter nini ya mwasi oye abala tia na ndako. Ba papa ebele lelo boza ko se retrouver te na ba mabala na bino ba divorce e komi na bato eleve na kati na tribunal na mboka mobimba ya Europe pe Amerika. Pourquoi? Parce que mobala azo ka ko detecter mwasi na ete aza catégorie nini na kati na 4 basi wana lelo na otangela bino. Alors toza ko kende ko luka ko yeba mwasi ya liboso na kati na mokili mdi nzambe akela biso. Nous tous on est des femmes mais on n'a pas de même fonctionnement na kati na vie ya intimité to fonctionner en dengue moti. Na kati na mokili nzambe akela biso basi toza 4 critères à basi alors to fonctionne ka ndenge moko te. Alors première mwasi ya liboso aza mwasi ya clitoris. Mwasi ya clitoris aza mwasi oyo azala na sentiment kaka libanda ya balèvre na ye. Ye mobali okosalela ye befort te ya koboma nzoto to sala nini to sala nini o sala nini ye sentiment na ye eza kaka awa na balèvre o touche ka na balèvre o melie mabele oza kwambrase na monoko oza kwa accélérer monoko na yo mabele na on monoko na ona mabele na ye monoko na ona monoko na ye ni sapi na wezo touche ezo touche nzoto ali desu na biso wana oyo mbuma wana bande na biso ba guiné ba mabien ba sala ka victime ba kata ka bango po elongola bango elengi ya moi 6 sentiments ya moi 6 mais biso na Afrique et pas na biso na Congo tozana na chance ya kuzana ba culture ya bango te. Alors eloko wana eza uniquement pour na basi ya clitoris. Moi c'est clitoris aza moi c'est aza na sentiment mo kousse. Moi si wana bayaka mobali mbango. Moi si wana zala facile à garer loko la voiture la Citroën C1. Ezanga ke espace te partout na ba parking. Moi si wana za moi si moko ko tokate. O sale be carte ma ya makolo me malikolo kitisa. Non. Moi si wana za kaka ke yo mutu ezala ka mono koneza na ba teton na ye ya mabele ozo mela. Ko sala te ba je na mabele non me Et là, penza libele, soit tu bouges le lemon ou le colo, ya mouto libele, mais osa ya kokangango, osa pesa ya sentiment, ni sapina ou osa ko touche ewana, osa ko ningisa makasi, moi si ana oumela te 30 minutes, eza ebele te asopi na emaï. Pe kaka basi wana, lelo na zoni nga naibi sa ba papa, soki ozana mwasi a jara bongo, ozo koka ko manipile te, azana facilite, soki azana touri na ba kopi na mabe, mwasi wana azana facilite a okoma lesibiene. Paske basi ya ba lesibiene ni nyonso, eza basi bazala ka basi ya kiltoris. Basi bazana sentiment ya libanda. Mwasi ya lesibiene aza mwasi ya sentiment ya katite. Mwasi ya lesibiene aza sentiment ya libanda. Alors mwasi wana ya sentiment ya libanda, soki mobali ozo ko arrive ko pesa ye bolingo te, soki akuta na ba camarade ya mabe o soti ba bimaka na ba copine ya kenda na boîte il suffit ka ba tout ani sanzo to na ba linga mabe muninga kaka meki o legise mi sapina se c'est fini o reçu sur moi si wana te parce que muninga moi sa opi ce sentiment wana po ba yeba na ka soki deja a simbi na point moko ayebi ke moi sa na bouger ayebi deja ke non toza communiquer na ye aza moi si a jar nanga alors en bana koleshi na se o perdre moi si moi c'est la linga tobali ya na se na lule mwa mobali moi c'est la linga batie mi sapika ko yo ko kote mi sapina ndenge ya katite o ke no pese pas si pamba ye ya ye sentiment izaka libanda yo simba libanda soit il le mona yo panza ye makolo ekarte ye bien tia lule mona o kaka na place wana o beti yango ata 30 à 40 minutes o longo yo simbi ba teton et moi si wana a umela kate a sopi moi c'est bosu yo wana. Papa, boye bako nourri basi na bino. Soki oza na jara mwasi, aza mwasi kaka woka sentima ya banda. Keba, mwasi wana aza na facilite ya kukoma mwasi ya mwinga na ye mwasi. Pourquoi? Parce que bango aza na bango na sentima ya facile. Aza na sentima ya facile. Pe akomi sala pe ye moko plezure. Soki aza mwoto aza na babili mwa mabe, akomi sala ye moko plezure. Yango mwona kaba lezibe ni mwususu ye moko abi, tiye misa pe, abi tiye misa pe, asopi mai, aza ni la bizwa mwa yi pembeni na ete, eza la basi wana mwa binga bango ba fama ya kiltoris. Baza basi ya sentima ya libanda.
Alors, basi ami balé, babenga bango ba femme et vagin. Moi, si yon kaka elengi na kati. Moi, si yon faut panza et makolo, o mema o na gauche, o mema o na droite. Soko kourbe, na denga si mangumba e beta e matatami a solo. Wana basi yon faut toka. Soko o lidye o tondite. Soko zo yelena mama kampa misa pe kore, ski a beta meme yo. Siko basi yon singaka. Kende na ye, na ba sentiment ya solo. Bandana na ye, na ba karese monoko, kitina mabele, ye azate mutotie misapi. Basi penza ya kati, anfashima dina misapi te. Po eza guna ete, ye gu ifo kota na kati. Alors, le misano na ye na kote ya likolo, zwa ye na monoko, pesa ye basi somba bizu na kingo, alors, yo ya kasiko kita na si. Zwa penza ye bandana ye malembe. Okoti si nzoto na yo bimisi. Okoti si obimisi. Soko mwone akomo lemba desko yo. Okie nango na dimasyon elevi. Alor ye senga ka mema lokolo. Kitisa lokolo. Balola lokolo. Pesa ye sima. Apeso sima. Alor basi ya na wabinga bango ba fama ya kiltores. Mwaswa zwa ke nerji penza ya mobali. Mwa kompran ba papa nanga. Alors, il faut que vous détectiez ce que vous avez. Le coach fait ça, a fait ça dans le cours de grand, au Boko, au Kango, nulle part, kaka awa. Parce que moi, je suis là, je suis là, je suis vérité, je suis vérité, je suis là, je suis retrouvé dans la place. Donc, qu'est-ce qu'on a basé à Misato? Basé à Misato, je suis là, femme à Fontaine. Femme à Fontaine, je suis là, je suis là. Ce qui est lié au ton dit, pétez-moi ça dans ma tata. Si quoi, et là, je suis là, femme à Fontaine, je suis là, sentiment, je suis là, je suis là, je suis là, je suis là. Moi, c'est à Fontaine, au Rossimbe, na Misapi. Na place, wana e kolo. Moi, c'est à Fontaine, au Kokotisa, nzoto, non, na kati, tina, souka. Parce que nzoto, wana e biso, nenge bimaka, boutouane bimaka, likolo, aboué, racine, zala, na se, na kati, nzoto. Soit, au Rossimbe, na Misapi, au Kotisi, Misapi, tina, souka, au touché, alors, au Rossimbe, alors, à Mataka. Alors, tant, waza, ko Mata, yo, au Rossimbe, soit, na libele. Soit tu m'as connu, ça n'a pas été fait. Alors, ce que je veux dire, c'est que je suis maïne comme moi. Parce que je suis maïne, je suis musique. Sentiment, je suis musique. Et c'est que je énergie fait ça. Parce que il y a police qui a mis tout. Il y a un mélange de sentiments, moi c'est un bosso. Je suis un sentiment, moi c'est un balé. Alors, ok, naïe. Pam pam papa ma beau comme zoto ma beau comme zoto na wa les caresses caresses après a pungwisa mai pou akiti tant qu'il a pungwisi mai te papa ko lembate parce que pour ezana mibali oyo bozala ka ko koti lo kwa ka sou ma rene balé et pour wa ki mai mbala moko mwana bato e bongo mwana bato yo ebi critère na yo tango zo ya ka ko kwa sou ma re bongo yo moni e balé na oya ko naviguer na kati na e o bwa ki ka sini nzelo okay. Bosala ke loko ezana nzela te. Alors wana mwa si amisato. Il faut li ape otonda. Wana babenga bango ba femme Fontaine. To qu'est-ce qu'on a 4 mois si obo kakao la femme mazo mazo mazo. Ni bala ba mazo pe bazala ka mais beaucoup c'est les femmes. Basi wana bazala très sauvage. Bazala très sauvage na bolingo. Ye ko ila yeba sentiment te ke o mele libe na mouloko. Non, luka ba pince, ba tache a bilan, ba tache mouto a libe le nae. Ye tout sa marche avec les douleurs. Et basi ana ba mazo, tout e marchaka na douleur. Beta e ba makofi, soko zo beta na denga si ma makofi, peze fe le la na fe se pa! Si ko ye, sentiment na ye, e zalaka douleur, na mwa elengi mouke, ye mingi trop douleur. Tu vois? Alors, soko ke tombe na mwa si a bongo, ah papa, tu es malheureux. Ce que ça ma cassité. Parce que baba si mon baso ramoba l'énergie. Yé oko sa bolingo teza ma boko pamba. Non. Yé singa bolingo faut kanga. Soit na singa, soit tu kange ba chaîne, ba biloko moko. Tant que komi na ndenge liboso soko ko ekarte ma kolo, il faut étrangler kingo bango ba biloko bongo. Alors baza toza 4 critères abasi. Femme à clitoris, femme à fontaine, femme à vagin et mazo. Alors, papa nyon sur le loi pour l'andam, coach fez na, luka ko détecte moi sina. Parce que mon amour, moi sina gani nga katena le chien na se, azana e moi si, ya femme a kiltorisite, parce que ma femme a kiltorisite, mi nga nga ba le chien bango na se. Na mouke ma femme a vagin. Parce que ma se belo mon abo ya nae, mais femme a kiltorisite, ata kutu yo, ya se, yo, yo, o lukete, yo mou deja sa pesyo ki na papa, papa ya rou liara la se. Ozomona. Alors, il fait bon luka koyemba ko détecter basi na bino. Mobala ya kateka mbala moko kou
le cas sous-marin na mai à nager à nager à nager abîmé. Mais non papa, bandana moi si na caresse au bandit na monoko bisou na kingo au kiti na mutoa di belé oyé et aux alapé propre yango lelo na ekolobela tous les deux côtés mais condamnation ils a mingi à côté ma papa le copé ça moi si plaisir mobile a pesa moi si plaisir papa mobile est a pesa ka moi si plaisir. C'est quoi tango zoya la brutalité na bolingo ndenge ni nokopé ses plaisirs ndenge ni na ko jouir ndenge ni na ko ka sentiment moi ça ko ka sentiment ta ko ka douleur c'est quoi basi wana tango ba ko ka douleur bongo akolinga ki na se rejeter na maboko amuninga na moi si akomi na elisibene toza ko encourager ma bété toza ko encourager te parce que za bien té bon ba o ba mona ke za bien eza bango moi je suis pas venu juger les gens ici mais ngana ka ko condamner ba papa na biso toza na quatre critères à basse na c'est à moi yon zamba qui la bisou. Mobile na mobile fait luka abanda dès aujourd'hui ko détecte moi si nae aza moi si a critère nini. Parce que tout ça la kaba bolingo toye banate. Ozo sa la moi si bolingo moi si aza a critère wanate. Alors a koka plaisir te a koza la ta satisfaite et koza ka loko zo viole. Ma papa nanga boza koyoka. Si ko na ye na kote ba mama, nanga, tango nga na ye bisara bino na page nanga TikTok e kuna na kombo ya mama na omi feza, bana basi boza la ka toujou propre. Alors, tango bino boza ko reklame, mama, mobali nanga kute lo kote, si ko bino moko ya bino botiaka ya bino wapi. Na ye bisara bino mwa si na se, ako za la zamba te na Jessica na ye, Jessica feza la kovo. À moins que papa recommande moko na linga boti ki nga mwa kazamba mukie ezalaka na naviga na navigara di kolona ngona kwa mwa solo ana ya zambi za rapé bien mais soki papa singa yango te razelenga yango tika ngo kovo ya sa bouton na sina la gisa kimbino ndenge ya ko razio za na bouton te na si sukole langa yoyo na sima na citron pour papa soki azo kende ko lia kuna na si mwana batwa dia na place salité te munoko vimbe ko moko ya ngulu basi bele boza salité. Moi c'est à pesa que l'engi pembe na mobali. Moi c'est à lala kaso lomba solo propre. Moi c'est à tia ka parfum va lala. Tolo ba te. Mobali pe à lala ka pembe na moi si fosa la propre. O sukolo parfumé. O ka pesa nzoto na nzoto isa ko toutana. Bo ka nan malili ya mai de jese koti na nzoto. Si ko fraîcheur ya ba solo parfum zo bima. En tout cas, je te jure. Oh, baka ke nzambe fo zon, il faut poussaner hein, papa, liwe ya si kote. Parce que oh, sentir joie de vivre, gou ya ko vivre na katia kibala. Mais mama bale bele le koma ka ki bomango. Mo bale azo ya azo kota mwa si elongeza mpandibo. Si ko elongeza mpandibo, pourquoi? Parce que koto ya mama ezo bini sa odere mwa kokoutu ba dala toilette ko sa. Koto na Jessica n'en parlons pas. Hein, kaleso depuis avant d'aki na wuna journée ti buto ekoti na ba papa pe la même chose papa mso komona lali na azana deux boxeurs et azana na aula ta boxeur moko deux jours yoyo pe asima ba papa bele mokata ba poala yoyo na bino la simate okomona pozo bisa mwana batu yemba mwana batu akita kuna yemba ba je ba kana sutra mususu ba bolingo msubo sala ka mama pesa koto papa pesa koto mama tango ko pesa papa tala. Bande koto yeko la propriété intimité ya quotidienne na biso. Basi na mibali boza ba salité belé awa. Ba couple belé bozo koka komi pesa na bilengité parce que salité leki. Boko sala ji akana sutra likolo ya mbeto. Mama mela koto, papa mela koto, me koto mswa kotali selongi koto, Jessica zobi miso yango solo. Nana wa supporta solo ya yoyo. Yoyo kuna na simeza ya yoyo ya papeza ya yoyo ya mama solo na ngo penza kuna plasi saita mnene to boka na toaleti muta sipota kazalate. Alors to lukaka, to pesa wanakaba sentima, ozo sentir ki muninga zo lumba sola kitoko. Po mibali msu omona mobala, sisi ko sabo lingona mwasi, alali na mpeka mwasi ya, paske odeur izo bima, ya kitoko, fraîcheur ya bien. Mama, eske yo mobali nwa lalaka na lipeka nao? Eske mobali nwa lalaka na lipeka nao? Mi tu nanano, ata to sayo lingona, nenge shira teli magamba mfu. Akemba moko kosukola azoka tata ope mate po akokite ba solo ya yo kikuna me ozaka mère a parler mais a aussi porter kaka lelo yo mama ozwa mi libaku obali yo mwasi nao akotina na page akot face na te tindelanga na ekoto yo ayazo education awa parce que asi belo komona kaka atondisa bana na ndako na bota na kanga elo kuta mama ba otiko na bana ba ofuto pension alimentaire ake kozwa mwasi bisika propre za. Boukali sakate ke, ou botiba na sainte si se so, kanga yo za salite, jamais.
détrompez vous mes chers. Bomi kosaka. Vous vous comprendre? Basi misusu eh okomona eh baki na mobali na hotel. Place on se concentre na bolingo, on bougere moi na batulu keto kata keto yo koma na onde ko bomaka mangungi. Mobali azo kufa na kusamba kamboko to ko bomba mangungi. Nga na tuni mama yo za directrice ya mangungi. Yo kende ki kuna okine ko bomba mangungi. To na okine ko ko betoile d'araignée, to yo kende inde ko sa bolingo. Basi mususu mo pesa ka bilengi te mobali azali kolona o. Mama, moko se concentre cerveau ne zala ke oui. Azawa nanga. Azawa nanga. Bopi saka pe gu, ozo sa bolingo na mobali, benga mobali na ona kombo. Tan mobali na ondi me mati saka ba sentiment, ozo mona peza servo e baluki. E mati saka sentiment, kote a mobali na kote a mwasi. Bozo sa la bolingo, tatami a ndenge a jete, soko soko mi na ba nivou, moko ya 6e siècle, ndenge bolobaka. Mama banda ko benga mobali na o. So yko mwa mobali na o, papa Tom, sa va chéri. Oui, papa Tom, so yo pe ndima, oui chéri, sa va. Yo pe tunaye, sa va. Ça va papa, oui ça va. Maman soko lela ka lela. Lela poko lela na mai miso bimana ngote. Yo lela na okaka parce que tango yo zo lele matisaka sentiment papa. Wana papa okoma isuka kuna. Ngai wana papa komo luba ha wana zo beta ye penza babido kwa solo solo. E sala ka bien. Wana zo muna kaka. Papa ba bote zo mata. Yo pe mama ba bote zo ko mata. Basi mo eba ko pesa li. Mo pesa bi lengi na banda kwa mabala. Cours des grands, awa cours des grands, bonsoir, on n'y part. Cours des grands, awa. Hein? Moi, ça, c'est ça, bonimou, la mobile égoïste, à kanga sentiment, ça, comme. On a un goulou, mango, pourquoi? Si vous avez un goulou, on a un goulou, on diminue tout sentiment, hein? Mobala zo salo bolingo bongo, sentiment, comme on mata, benga ye na kombo, soko benga na kombo, te lela. Tango zo benge na kombo wano zo benga he. Toms a ondi makaka. Ako fini kwa ondi ma oui chéri, ça va, oui ça va. Ça va chéri, Toms a ondi ma. Wana sipo e matisaka sentima kote a mwasi. E matisape sentima kote a mobala. Parce que mobala kwa e baki abi non. Ako mi deja na nivou moko ya wako mo benga nga. E salaka ki mobala mata isusu. A e baki abi un ana akselere. Mobala kwa akselere. Rémi soussou, au sentiment penza au cabeza papa au bêta yo penza ma tata mia solo. Oh mon maman genga, kaka maman zaka souka zo tambla ou denda ou kwa maman na omi. Moi c'est à dendaka, po bilengele ki. Papa eba ako zwanga, papa eba ako pesangu, papa eba ako jerenzoto, papa eba ako manipile ango. E puko na sepilate, na odenda la manken, la taille XL. Au sentir que ça c'est coach Fizna. Moi c'est à ton danzoto. Voilà. Moi ça zo ton danzoto na vitamine à papa. Moi ça zo ton danzoto mon bala zo simba yé bien. Mon bala yé ba ko manipile. Yo kuna tonton msou na dira. Eh madame. Na talo koutou te siya. O ba pe sa ngana nda ko yon yo sa ilan gane. Alongwa la ba. Yo an ozo denda kaka. Po obi. On ane na nda ko. Azanaka le meyer. Yo te papa lungwa. Vous comprendre, mais c'est comme moi, c'est ce qui a zotondati. Et tantine. Bon, pèse bonjour aux ambangwa quand ma bonjour. Parce que nanda ou nazarani na sentiment. Nazo encourager infidélité. Et en gros, papa na zoe bisabino, bo diminuer toi infidélité na banda kuna bino. En tout cas, boye ba ndenge ni na ko manipuler basi na bino. Parce que moi, c'est ce qui a zotondati, papa. A aussi porter l'élo, a aussi porter lobby, lobby kuna. Ya mon oye bisabino. Basi belé lo ba koma ba lesbien ni pourquoi. Parce que nanda ko mbala ko mane bembadula papa omona ka papa na master comment master neni okoma ka papa ba filage ya kulata ba mono vie tele yo na vie na mbeto kuna ko mana ye o ka pensa ke matindika ve et l'autre côté vie mère akoma ko tropesa mère na kanda papa so makambo ye marché te coach fez na aote ke la bino elitira mibale. Produit allemand, produit naturel à la base d'aloe vera. Ou ezo zongi san direct sa mibale. En tout cas, bo contacte coach fez na kalate na otia numéro na nga ya WhatsApp. Soko zan a besoin numéro na nga ya WhatsApp.
kende na TikTok nanga okomona eza affiché kuna yako commander elixir soigne toi ozonga na direct ya aussi ma mama na mbeto ko linga te moi si akoma kotala ba gauche droite papa eza soni moi si a etele mama bana akoma ko kende ko yiba libanda et ça la soni ba omona déjà mobale oza irresponsable na na ndenge ya kozwa moi si na intimité na mbeto irresponsable na na ndenge ya komibenga ke tonto etele mobali tele bazo mono déjà oza na ona capacité te muninga na mobala botoli moi si pona ni tatami na mbeto zo simbate mobali nde tatami na mbeto mobali apesa ka mwasi gu bino pe basi eh tango mobali zo bimisa energie na ebongo boye ba ke mobali ali ya kitoko mwasi o mobali na zo bomele nzoto na ko bete ba tatami ya solo po beauté zala toujours ozala yo no zo denda ozaka ka mama bi denda na ntila o dendaka me ye ba pe kolambela ka papa ba samedi ba weekend papa sali boete mwa pepe sou pa mbisa mai na makemba o sali mwa le gim ver o sali le mwa mbisa ko tumba na fufu mwa ver kote ba ven na ba carrefour zana mo mwa cher luko lesa mobali na o kitoko luko zo so ya mobali na yo ko kata kae manzaka surtout ba femme et clitoriste mi bali na bino bozwa ka ba so ya maboko na bango na sina ebisaka bino mobali nyoso ni sapina efe za la propre parce que maboko a mibali jwa karole e bele na nzoto na biso basi. Bozo comprendre mibali mso ba za ba fibi sa basi mi sapi au moins ceux qui sentiment les qui a koti so mi sapi na munoko alors ceux mi sapi ambo za mal soigné wana oko kene ko fiba na nyena katiti bozo mon za propre ya propreté. Alors moi si deux fois par semaine coupe ongle li menacer la loba ki makamo na page na nga na TikTok moi si fo yimba ko sala so ya mobali nao ko lingate mobali na kenda sala massage na spa ya ngonde basi ba chinoise ba kuma ko tanda mona ba tatami na mibali na bino na ba spa pourquoi parce que moi ça aime commencer mobali te ba ou il a cocoti eza ba ou il a utilisé si avocat eza ba weekend de papa boy bana ba ke kolala chérie on y va dans la chambre allonger na mbetu banda commencer na makolo soki asala ka misala ya journée mobimba mibai na biso na poto ba nyo kwa maka bande ko mobala zo foute lo ndako mobala zo zwela au crédit mobala zonga kana poko a boye aye aza fatigué mama toute la semaine a sale lio du lundi au vendredi samedi au commencer moninga te samedi au sale pédicure manicure te mona mama coupongle na Carrefour na Deleuze na pharmacie ça coûte combien limi ça coûte combien na Yves Rocher ba sable wana ya konika makolo mobile ça coûte combien ba 3 euros ba 5 euros mama okolo ba na moi na sale na 50 euros na somba cute gamme ya biloko mobile nanga na yanga moko ya makolo mon mari va plus aller na ba salon ko ba sale manzaka ba ete yango ebanjo komona mobali mosusu aye na ndako ya mutu kotala moninga na ye azo kata fufu manzaka na kati ya manzaka sanite mais azana mwasi na ndako abeta katolo je suis femme mariée quelle femme mariée irresponsable incapable même à kozwa soin ya nzoto na yo moko mais mozaka artificielle omona mutu alati asopi kabe na mkongo kuna na yoyo na Jessica to ezolumba solo ndi yango mobali wazo tambola sanite mozo ba soin ya mibali na binoti Baba mai bele bosoko ko soigner mibali na binoti. Omona mobali za na mwasi ya jeune fille me manzaka mobali salité. Mobali manzaka ne zalaka na se esimbi musuni. Parce que maboko mobali toujours fait ça la propre. Makolo mobali fait ko rapaka ngo penza na ba ete bo mobali fait la ta sandal, ala ta ba mokase, ala ta ba di papa, mwasi zwa mobali na oti esui na makolo ti ay ona zwa rapipe tanda talo ananika. Ni catalon ana penza na baz, na rapier aussi sous une base zéro ezai pas Yves Rocher au tiamo na maboko ale nyonso na mama na omia la kisa na TikTok na o ya zana na abonné na TikTok na ngato koti sika na page na ngana YouTube allez-y vous abonner là-bas vite bozwa makambo koye kola kolamba koye kola propriété a nzoto moi si ala la kasan ki a sukolate moi sa sukolaka deux fois moi sa brosaka deux fois ko ke nikola la mobali na basola ba mbwengite e bongo soki mobala za muto a ambrasaka moi sika na moko po ezana mibali misusu ba ko boko banda tatami a di debit jusqu'à la fin monoko na monoko siko soki yo monoko zo mimisa sur la toilette sur la dalle o ebito so bomina no sentiment mobali na parce que ye singa monoko na monoko mibali ebele bazala bongo monoko na monoko siko yo munoko ebi misa solo pondu solo ba ai solo ba mbwengi moi si ala la kati sanki asukola moi si atele misa ka suki ya mapikate ko suki ya mtu moi si atele misa ka ba suki ya makolo te toza si na l'époque ya 1900 ba papa na biso te batika ka ba suki ya mapia makolo na ya ba mapeke tele matele mabolo kwa la zamba play non katela ngai bo sa depa ezana mibe misu bazana ba système akala
Si quelqu'un a souki, on a un simba, on a des choses, on a des frises, à moins que papa senga commande. A senga recommande, yo a la bongo. Mais si papa senga, mais rasez-le, bon, qui s'est rendu en haut propre, moi, na bato ali kana katia zamba na tayo kasuwa ba masuba bani. Ba be intime na biso ya basi ba gel intime na biso ya basi za pona ko sukula na yoyo na sina lobela ki basi ebele okozanga si tonté tant que zamo se libala nda ko no frigo na yo ekozanga ba filet si tonté parce que citron c'est très efficace pona okanga motoki pona kolongola border ya yoyo na biso na sima ezala pe ba yoyo ya papa ba papa ebele pe ba lumbaka so ba yoyo aki ya sali ba toilette ya mine na osali ya na ba papier. O mwana mbe mzuzu wa temi na kwe azo kote ya mabogo na sima azo mi kwanza. Papa kendo sukura na mai. Vrema coach fez na lingi bino mingi. Mate ya openza esunga bino. Esunga bino makasi, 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 makasi. E edeba kuple na bino. Mobali nyonso ya bina mi mobali. Yoka mate ya oyo. Bo partaje. Bo eba ko detekte basi na bino nanda. Papa yope ko zala presse te mobale ya malamu abandaka ko jouir nan ote tanke mwasi na sopima ite. Ba papa bo sala makambwana dès aujourd'hui arrete. Bozo me me fidelite na ba couple na bino pamba. Parce que yeba nan deja moutou soki abwaki mai abayaka deja. E senga yso moutou fazo a temps 30 à 40 minutes même 1 heure du temps pour yso ko reprendre esprit parce que énergie est bimi. Il faut se calmer, tension est quitta, attention. Et ça, la capesa travaille. Au moins, ma papa, moussou, pas à boaki. Et au boaki, bon, c'est la moutou, elle fait quitta. Si quoi, yo, so, quoi, bi, aux anons, moutou, ça soit éjaculation précoce, tout boire à avant. Mais kende nan, moi, si la caresse. Kende nan, moi, sa caresse, yo, kanga, mi bal, boye, ba, ko résister. Mi bal, bo, kanga, kaba sentiment. O tiki nan, moi, si. A boaki nan ataka kanakta na karesi kaka pa momo ni peza a boaki ya liboso. Pou o tunye mama, o sopi, oui. O pangusi ebye to yemoko ami pangusi, alors yo yesu su karesi ya mi bale. Karesi wana sikonde zo ya po yo kota, apre o mona kako beti kaka wang, histoire pe si mama lembi. Pourquoi? Parce que liboso deja so buka kienzo to kwa nguma, na karesi kaka mba deja se alalaki. Oso comprendre? Ça dépend si quoi il y a moi si nini pour basse quoi ba mazo ko ile na ba caresse te ou ile na ba caresse en bango ya mingi mingi te ya nande na besoin il faut banda ko beta ye beta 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 ye vous comprendre ba papa nanga et voilà en tout cas Mateo ya lelo sunga bino et sunga ba couple na bino j'espère et ko ba kisa ba implice na ba couple na biso nyoso mutu na mutu ko se retrouver na kati na Mateo oyo pour aiba nini ya kutambusa ndako na yepe bomo inaye bana na biso bi ba jeune fille na biso boza obimela lelo ba oyo boyaki na ba privé ko tika message maman na komi prête ya okoma na komo tala ko fixer regard vers ba ninga na ngabasi. Je te dis, ma fille, ne fais pas ça. Luka, Oswana, Kopena, yo, o détecté, a détecté quel genre à moi sur Oza. Nenge yo déjà, ou ebisinga, maman, nos affaires, mec, Doris. Lobé la mobani na yo. Po yo moko tango sukolaka, ou lobi, tango sukolaka, tango simba, balèvre na wana, et puis ça compte déjà sentiment. Alors, la kisa mobani na yo, to yaka na ye, na TikTok, na page na nga TikTok, to awa, yo kisa ye message oyo, ako yo kayango, ako eba nenge nini, yako manipile yo. En tout cas, maman Naomi, coach Fez na lingi bino mingi, abonnez-vous massivement bino ba olbo s'abonner na noté. A wande pa na biso, ici c'est chez nous, a panjo kwetu. Mate ya solo, o eza ko sunga, o eza ko bakisa toujours implice na ba vie na biso, o eza ko longula ba conscience ya biso na ba emprisonnement, o eza ko yede biso, to tambula na dila na solo, neti boye, ba mama ebele, ba papa ebele, moutou na moutou, a yeba kite mwasi nanga, a zalaka mwasi a critère nini. A travers coach face na mama Naomi, a ye ko yede bino, moutou na moutou, a yeba ko se retrouve. En tout cas, nzambe nanga zana bino, bino ba o, nyo so moko yamba, ba video nanga na banda, en tout cas que les bons dieux se souviennent de vous. Alors tokomi na kokabona na bino, abonnez-vous massivement na kati ya page nanga, sans oublier ya ko activer cloche à notification dès qu'il y aura encore une autre vidéo. Vous allez déjà averti que maman Naomi coach Fezna azan aligne atiki vidéo asika. Merci beaucoup mes amours, au revoir et bye.